Shalom, shalom, peuple de Dieu. Bana nzambe nyoso mokili mobimba na pesi bino mbote na kombo na Yesu. Esika nyonso bozali kolanda ngai, ozala na Amerike, ozala na Afrique, ozala na Asie, ozala na Europe. Esika nyonso yo ozali na ndaku, na nzela, na mosala, partout. En tout cas, na pesi bino mbote na kombo ya Yoshua Mashiach azali nzambe, azali mokonzi mobisi na biso. Que Dieu vous bénisse. Que Dieu vous garde, que Dieu vous protège. Alors, na pamboli nzambe na tango kitoko asali ngai na yo susu ya kozala na bomoi. Po ebele bazaki lokola biso, bazui grâce ya komona tango te, kasi nzambe na bolingo pe na maana ye abateli ngai na yo, apesi biso lisusu souffle de vie. Alléluia. Alors nzamba zo lokumu vya na tango kitoko, nazali mama Constantine. Na vai na mboka Belgique na ville ya Gand, na pamboli nzambe na ngolu grâce asali ngai ko telema liboso abana nzambe abandeko nyonso bozola nanga partout pona kote ya sango malamu pote mission Seigneur Jésus-Christ a confié biso yangwana alobi tokende partout dans le monde pona kojalisa bato nyonso bayekoli na ye ba disciple na ye. Alors nous sommes là vraiment pona kote ya sango malamu nzamba mona bino pambola bino. Alors tosa na présence na ye avant ya kobanda tokangi nyonso na biso to bondela to tika nyonso na maboko ya nzambe ye moko abanda na biso kino akosuka na biso. To prions au nom de Jésus-Christ, prions au nom de Jésus. Grand Dieu, grand roi, Père éternel, to pamboli to kumso na tango to kopesi biso nzambe to beleli yo. Bibelobi na makamno so to belela yo nkolo yango to beleli yo kati na biso. To beleli yo na vie ya bandeko nyonso bakolanda ngai partout nzambe na beleli yo. Na moment o kitoko nkolo zala na biso e bandeli kino suka ya prière oyo ya mateya o nzambe zala na biso. Au conduit biso dirige biso lobela biso nkolo bibelo bozali derrière parole non pona ko accomplir ba dessin na yo nzambe zala derrière maloba o pona ko kokisa bilaka na yo na bomo na biso na mokili oyo na biloko nyonso na makambo nyonso nzambe. Merci nkolo totima ona maboko no maloba o to koyoka oyo kolobela biso Seigneur et transformer biso et changer biso et corriger biso kolo maloba o pambola biso pape botambuma na molimo kati na biso pesa la misala au nom de Jésus-Christ de Nazareth kolo. Tout pouvoir, toute puissance qui ne confesse pas le nom de Jésus ko kapona ko boto malba o kati na biso kolo to chasser ngo mosiko au nom de Jésus et kende dans les lieux arides. Seigneur to tatoli elonga no kati na biso na via mama papa moko ndeko no so na ngai partout na tatoli elonga kati na biso kolo to sengi kimia na biso bandeki no suka ya video oyo. Kembolo kuma sanjo les onga na mboka na yo au nom de Jésus nous avons ainsi prié. Amen. Alors shalom mouvement nzamba pambola bineska bozali bandeko na nga ba papa ba mama nzamba mona bino bozala na joie bozala ya kosepela toza na présence ya nzambe bibe bito sala nzambe na esengo to na présence na ya kosepela soit dans la joie ata na makambo eza ata bitumbe telemi ata mokile komi pasi ata makambo ezo simba te soit dans la joie po nzambe nde mutu asala ka nyonso esalema nyonso esiba nyonso kokisama soit dans la joie. Dieu te connaît ayebi ba problème na ba situation na yebi nyonso eloko moko te sala makala mokilo sanzamba zanga koyeba sanzamba zala informer non il connaît tout ayebi yo ayebi makambo nyonso zana yango na temps fixé ya nzambe akopesa yo solution. Alors soit dans la joie zala ya kosepele siko zali ndeko nyonso zolanda nga toza na présence ya nzambe. Alors thème na biso tolobela lelo ezali sur l'autorité, sur l'autorité de Dieu. Bible dit toute autorité. Nzambe na biso azali le chef suprême. Donc toute autorité vient de Dieu. De bokonzi nyonso e uti pa ina nzambe. Ezra bokonzi biso bana nzambe tozana yango. Ezra bokonzi o ezana mokili o bato mokili bazana yango to mona ba président, ba roi, ba président, ba ministre, ba gouverneur, ba konzi bato nyonso bazana likolo. Na kati mokili o autorité na nzambe mtapesa ka yango. Donc nzambe mta établir autorité pona ko corriger bato pona ko éduquer bato ko sunga bato batambola na nzela malamu. C'est ça l'autorité. Donc autorité ezali pouvoir, ezali puissance, ezali force. De mutu azana autorité azana pouvoir, azana force, azana puissance. Autorité ezaye moko nzambe na biso. Alors en tout cas, nous avons besoin de cause la autorité. Pour autorité mtapesa ka yango eza nzambe apesa ngona liboso na mwana na moko Jésus-Christ de Nazareth. Yango Yesu na Matthieu chapitre 28 verset 18. Wana Yesu auti ko sekwa kufia seku ya va matalikolo alobi tout pouvoir m'a été donné. Tout pouvoir m'a été donné alobi dans le ciel et sur la terre. Le pouvoir no se pesa meli Yesu na likolo pe na se na mokili mobimba na biloko nyonso na makambo nyonso
pouvoir ane pesa meli Yesu. Alors Yesu apesi biso pe pouvoir wana, apesi biso autorité wana, apesi biso pouvoir na ye, apesi biso yango. Yango moni Bible lobi tango Yesu abani ministère na ye, azwaki ba disciple, azaki na 12 disciples, azwaki ba disciple na ye, atinda ki bande ko tina babaki ndeko te asa malamu ville na ville po batu nzamba za na besoin batu no so fo babika. Alors Yesu tanga tini ba disciple babaki ndeko te asa avant tina bango ba kenda sani apesa ki bango pe autorité, apesa bango pouvoir. Yako chasser milimo no so mabe, yako chasser milimo no so empire, yako guérir maladie, yako guérir infirmité, toute infirmité. Apesi bango pouvoir wana. Alors ba disciple à Jésus-Christ ezanga ina yo pe papa mande no sozo landanga o yambi Yesu lokola mokonzi po big sina mokonzi po big sina yo. Yesu apesi biso pouvoir biso ba auto ndimeli ye. Apesi biso pouvoir na makambo nyonso. Ozana pouvoir devant biloko nyonso mabe. Yo zana pouvoir likolo na yango ya ko condamner yango ya ko détruire yango. Ezana nguya likolo na yo te. Yesu apesi biso pouvoir wana ya ko kende partout dans le monde. Côté à sango malamu ko benga na milimo no sama batu babika so moni molimo mabe kati na ndako na obie na bato obie siko za lezo makambo za bien te milimo za na ya mabe tu as le pouvoir za na autorité za na pouvoir za na puissance ya ko chasser yango ko tose ko kende po nzambe na sa nzambe na nguya Yesu aza mokonzi na nguya. Alléluia. Alors nzambe pesi biso pouvoir ana même ya ko guérir ba malade ezo tourna yo tu as l'autorité, on a la puissance, on a pouvoir, on a la puissance, on a la force, il y a qu'on guérir ba malade. Ceux qui malades les autour, non bien dans autres, on a au bien la katia baninga, tu as le pouvoir, il y a qu'on exerce autorité wana, il y a qu'on tient mon bouc est malade des ali, malade ko sila, na kombo Yoshua Mashia. Alléluia. Il y a bébé dans Marc 16 17. Hier salbi, vous imposerez les mains aux malades, malades seront guéris. Bocha malade mabo malade bakobika quel que soit malade nini pa nzambe silaka. Alléluia. Malade yo malade baloka bakondana e uti na famille malade silaka te makambo silaka te pauvreté silaka te veuvage silaka te stérilité silaka te célibat silaka te. Yesu azana autorité ya nzambe pouvoir puissance ya nzambe zana makoki ya kosilisa yango. Pote bebi Yesu ayaki na mokili oyo pona ko détruire misala nyonso ya Satan quelque chose ala nini. Yesu aki na mokili pona ko détruire yango pona ko silisa nyonso pona ko sukisa nyonso aki ko silisa ba passe na biso. Aya ko silisa makambo nyonso Yesu akokisa nyonso na croix. Tozana nyonso to lukaka si tozwa yango Yesu sa pesa biso yango quelque chose ala nini. Oyo zo luka na tongwa lelo zo ko tambola partout ke ndoko luka. Okende na banganga tam so ndoko luka ba prophète ko ndoko luka ba pasteur ke ndoko bozo luka partout. Ozo mona solution te mais solution zali na solution lizali onzamba memelinga na tonga lelo Yesu sa kokisa nyonso na makambo na nyonso na croix de nyonso zo luka so ozana yango zwa yango. Alors nous avons besoin ko sani ko exercer autorité na biso bana nzambe ko exercer pouvoir na biso tozana yango force tozana yango puissance tozana yango ya ko détruire misala Satan po moine mtachaka kanga kama mapamboli ya bato. Daniel bande ko bondela ki nzambe kitaki mapamboli me mapamboli zaki confisquer ba blokaki yango na droit de Perse na likolo. Oso mona diable mtakanga kama mapamboli ya bato. Po yo zwa lipamo to mona yango te o mona ka ba malade azui miso ya azui miso na vegle yango o ba no mona ka ba problème na ta maladie et puis nangezo marcher te talanga ibozo lela. Non. Tu es béni mon frère, ma sœur, papa mande kono sozo la nanga eska bozali. Tu es béni. Yesu a kokisa no sopona yo. Alors nous avons besoin ko exercer autorité, pouvoir, force, puissance autosana nga bana nzambe pona ko récupérer biloko na biso so moina kangi. Forme tout mon nazo ko ya ozana autorité ya ko détruire yango, ya ko bebisa yango. Mutu azana autorité, azana pouvoir, azana puissance, basakane la raete. Mutu azana autorité fo okeba, même l'état assez to monaka. L'état assez azana pouvoir, azana force, azana puissance ya ko arrêter mutu no so asali mabe. To mona ka to banda mona batanta ba touriste ba tete ba bombe bumbu ba to mais l'état sala to ba kanga bango ba tia bango na prison pe bazo juger bango. Oso mona l'état donc bokonja senza même tata tia yango bokonji nyonso to so mona na se ba président ba zana ngo ba ministre ba président ba roi ba gouverneur ba ministre bango to bokonji nyonso za ya mokili nza même tata yango. A tia yango na mokili oyo pona ko jija ka bato. Bato bazo sala soko za innocent ba tiki yo soko za mabe ba condamné yo. Batio na prison. Alors bo continuer son nzambe mtapesa faut ko tosaka ba continuer so assez bo continuer assez faut ko tosaka yango ko tosa bo continuer o malamu
soki bokonzi autorité oyo eza autour na yo eza autorité ya malamu fuku respecta yango kotosa yango mais bokonzi mosusu mpe toza nango eza bokonzi ya satana oyo satana ayibaka bokonzi ya satana mpe eza na mokili oyo diable aza autorité na ye maléfique ya ye akoti kaka na ndenge na ye moko atizwi autorité na ye mabe atie likolo ya bato mpona kokondane bato mpona kobebisa bato alors bokonzi ya mabe fo koboya yango bokonzi ezokonfesi kombo ya jésus christ te oyo ezokomemela bato mabe oyo ezokomemela bato masumu ezomemela bato bapasi minyoko wana eza bokonzi ya satana eza bokonzi ya kotosa yango te biso toza mpona kotosa pouvoir bokonzi ya nzambe. Alléluia. Pouvoir ya nzambe toza na besoin ya koexercer yango ya koutiliser yango ya kosalela yango po eza malamu po tobika. Alors mutu aza na autorité aza na force aza na puissance tomona meme na mokili police ya pamba mbila soki omoni mbila ozomona omoni ka teni na ya pamba yo moko fo banga atakuta tuni yo mikanda te atakuta telemi so yo moko kaka fo lenga police ozomona mpona nini aza mutu autorité donc autorité eza na pouvoir eza na force eza na puissance. Alors mutu aza na autorité aza na droit kokanga yo soki osali mabe bajuge yo bakondane so poza inosa batiki yo. Alors biso bana nzambe toza na autorité toza na pouvoir toza na puissance oyo yesu masiya apesi biso likolo ya misala nyonso ya satana po yesu masiya ye moko alongaki satana likolo na croix. Bible lobi alongaki na Colossiens chapitre 2 verset 14 na 15 yesu alongaki satana. Bible lobi aefasaki baacte bordonnance nyonso bandaki kokondane biso oyo bandaki kosibisiste contre biso yesu eliminaki yango nyonso na croix. Ozoka akuaki yango na croix bakaki yango na ekulusu eliminaki yango nyonso esilaki na nguya pe na puissance na lo biso pe toza na autorité wana ya kosilisa biloko nyonso ya satana ezokokondane yo eza na famille baacte nyonso bakoma balwa nyonso basala batia eza établi na famille outi yo okobika te yo okobala te yo okobota te yo okosala te yo okozala malade yo okozala mowumbu yo okozala boye tia le pouvoir yo oza na pouvoir. Nous avons le pouvoir toza na autorité toza na pouvoir toza na force na puissance ya koanile babiloko wana na makila yesu ya koanile yango na kombo na yesu ya koefase biloko wana makila so koanile biloko wana na kombo na yesu kosilesa na nguya te. Bible lobi yesu ye moko adepiyaki baautorité adepiyaki badomination. Alléluia. Adepiyaki bango alivaki bango en spectacle boy akoyaki alongaki bango likolo na ekulusu yesu adepiyaki bango yo mpo kodepiye oza na makoki oyo mpo mwana nzambe ondimeli yesu tia l'autorité tia le pouvoir tia le force oza na puissance ya kodepiye ya kosukisa satana kosilisa misala nyonso mabe makasi na kombo ya yesu biyo na kombo ya yesu mabolongo nyonso kofukama na kombo ya yesu masiya minoko nyonso kotatolaki yesu azali nzambe eza kombo na nguya eza kombo ya kosakana yango te tosakana na kombo bata mokili sakana na kombo ba président kombo ya ba roi kombo ba ministre kombo na yo kombo ya bato mosusu mais kombo ya Jésus Christ eza terrible eza puissant. Alléluia. Kombo eleki ba kombo nyonso eza kombo ya Yesu kombo epesameli biso po tobika kombo mosusu te. Bible bisali eza na kombo mosusu te eza na kombo na Yesu na likolo na mokili mabe na se na mabele na biloko nyonso sali eza na kombo na Yesu. Alors kombo na Yesu eza na pouvoir eza na puissance eza na force yango toza na besoin ko exercer yango na makambo nyonso tu. Alléluia. O ezoleliso ezokobunisa ezokona si ale pouvoir yo mwana nzambe oza na autorité wana ya kotelemela misala satana mutu aza na autorité aza na puissance aza na pouvoir aza na force aza na puissance basakanela mutu aza na autorité te mutu autorité basakanela ye te sakanela na bato mosusu baza na autorité te mais mwana nzambe aza na autorité ya bonzambe eleki baautorité nyonso basakanelaka yango te. Yango omoni meme nzambe oyo akela likolo na se ntango alibere bana Israel na Egypte ifali bakina terre promise mais balinga baleka na nzela Jéricho. Bible elobi na Josué chapitre 6 ezalaki barricade fermé bloqué mutu akota te mutu akobima te binemi bazalaki kuna. Mais nzambe na biso aza nzamba tout pouvoir aza nzamba toute force aza nzamba toute puissance mir wana bato bako bazalaki barricade fermé bloqué bato baleka te ekweyaki na puissance ya nzambe ekweyaki na kobunda bitumba te mais na banzembo ka mir wana ekweyaki po nzambe ye moko aza nzambe autorité yo nzambe yebisaki Josué po mir wana ekweya Josué kosala nini fozwa bato oyo baza na autorité otia bango liboso fo tia basoda liboso et puis bateau bazolanda ba fanfare et puis arche de l'Éternel. Donc arche de l'Éternel les nzambe fanfare wana bateau ba sacrificateur bande ko beta ba fanfare eza gloire ya nzambe. Donc ba soda ezali pouvoir ezali force ezali puissance ya nzambe ko kwesa mir wana
tala nzambe na biso aza terrible tosambela nzamba solo mama yango s'attacher na Jésus Christ kotika Yesu te mutu akabolo na Yesu te mutu akosa na Yesu te mama o aza kati na yo aza makasi aleki aza kati na mokili o Jésus Christ bato bakabolo na Yesu te bana Israël basalaki batiaki bato autorité liboso babandi ko tourner ville première pendant une semaine jour à liboso ba tourner bazongi deuxième jour ba tourner une fois bazongi troisième jour septième jour ba tourner qui 7 fois bazo yemba bandi ko beta ba fanfa bandi ko yemba mire ya Jéricho alléluia na autorité ya Nzambe na force ya Nzambe na pouvoir ya Nzambe na puissance ya Nzambe mire ane kweyaki sans kutu banda ko bunda makamu sesa mambu yo bunda te ontika obunda pona makamu tika konyoka mapona makamu no kosala ka be fort bibelobi yeso lobi na makasi na msomo to kokeloko moko te na nguya Nzambe nde tokolonga mama oyo koki kosala te na bomo na yo bolimisa makamu nyonso bolimisa ngai bolimisa nga kama Nzambe toloba mingi tuti de ya côté na Facebook donc tozoloba mingi ngongo promettre Nzambe za contrôle donc muto aza na autorité aza na pouvoir aza na puissance tomoni mira Jéricho bukanaki sans kutu bana Israël babunda ya makamu seza mambu yo ko bunda te tika Nzamba bunda pona makamu tikela Nzambe vanda calme Jean Moïse ebisaki bana Israël tamba bimina Egypte bazoko kende balika mer rouge Pharaon zo akolanda bango liboso mai na sima banguna boki mapi bosala ndenge nini bolimbisa ngai bana Israël bakomi kolela Moïse falo tika biso to va en Egypte ba cimetière zaki kuna te bakunda biso kuna ke to akufela na désert awa Moïse ebisi bana Israël bolela te botala délivrance Nzamba zo ko accorder bino sikoyo bozale sika bozali ba Egyptien bozomona bazo ya mbango bakomona bango lisusu te bokomona bango lisusu te bazo ya na ba char na bango ba ya po ba boma biso abundisa biso bomona bango lisusu te Nzamba zo combattre pona bino Nzamba combattre pona biso po Moïse azaki na foi azaki muta pouvoir Moïse azaki na pouvoir azaki na autorité azaki na pouvoir azaki na force azaki na puissance azaki ko croire na Nzambe ke bato ndenge bazoko ya bakolonga peut-être po o azakati na biso leki bango Pharaon na mutu makasi akoya landi bazinda na mai na basoda na yenyo so bana Israël baleka ya mutu makasi bato bele baza mutu makasi ezaka basemasi eza milimu mabe eza satana yo mutu makasi batu ba mitu makasi ya yo karate devant likambo ba opekse tika kobundisa batu tika mabe tika kindoki tika koboma tika satana zaka mutu makasi batebele baza mitu makasi balinga koyoka te mutu makasi eboma katala Pharaon teti azoko ya Nzamba alakisi ba makambo mineno Nzamba salaki na Egypte na linko koyoka te mutu makasi bato bele ozomona makambo Nzamba azosala na via bato ozomona nde Nzamba azobikisa Nzamba azali po pesa vi na Nzamba bongola mutema mutu makasi mutu makasi ebomaka Pharaon abomisa nation abomisa bato na nyonso tu basoda na bakufa abomisa bango likolo ya mutu makasi alors Nzambo to osambela baza Nzambe na nguya basakanaka na ete soko tete ti liboso ya Nzamba osukisa yo Nzamba asukisa bato amine bata makasi asukisa Pharaon basoda nyonso tuna ba cheval na mai baleka bachola Pharaon fungula munoko Nzambe basakanaka na ete Nzamba za terrible alors toute autorité otie pa na Nzambe basakana na mutaza na autorité te nous avons besoin de une autorité en Nzambe tomoni bana Israël mira Jéricho ekweya ki autorité kaka bazuka basoda batie bango liboso nous avons besoin de une autorité na makamu nyonso mwana Nzambe nyonso to ndimeli so za autorité wana devant likambo ko likambo za na droit to sa yo quelque chose à la nini na autorité ya Nzambe ko kwena mabeli Nzamba ali kolona nyonso azali kola ba situation nyonso azali kola makambu nyonso azali kola ba malade azali kola ba ndoke ba magicien azali kolo soko tiena bomo ina makambu nyonso soko mona mabe ekozala détruire ko kweya ngomoko se couler aussi là erbeba bana Israël batiaki bandaki koyemba ndiko ba mira Jéricho kweyaki yango na makambu nyonso fo okumisa Nzambe tika ko sala be fort limbisanga tika ko lela ndiko nanga tika ko bunda tika ko nyoko tika ko tato tika ko luka ba secours kuna c'est bien ko luka ba secours pa batu mais lisungia batu ezana ba limite ko ko sala ozala bien te na makambu nyonso ezana ba limite mais mutasala ka mutazala bien na makambu nyonso ezana Nzambe fo luka secours pa na Nzambe
faut que lukaka secours et pas nzambe yango David azoba na psaume 121 na tomboli miso na nga na ngomba lobiko na ngai ko ute pa nani. J'élève mes yeux vers les montagnes d'où me viendra le secours. Le secours me vient de l'Éternel. Et où te pas na nzambe, délivrance ne ko te pas na nzambe, sali ko te pas na nzambe. Makambo no se temi liboso na yo e ko kweya na nguya ya nzambe. Alléluia. Miragir ko bukana ki bataki ba autorité liboso tant ba autorité ba ndi ko kende. Ba fanfare ba ndi ko beta. Là cet éternel zo kolanda peuple na sima. Aïe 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 aïe. Miragir ko bukana ki kaka na ko yemba. Yango kumisa nzambe kama sofo kumisa nzambe ba promo za na ngwe ko kweya yango moko yo kumisa ka nzambe bana ezele bana ko kumisa nzambe bazo beta milolo ba fanfare zo beta bazo ko crier bazo ko pousser ba cri de joie ba cri d'allégresse bazo ko kumisa nzambe mirage ke kwa yango moko mama makamane ko kweya yango moko yo adorer ka nzambe kumisa ka nzambe salela nzambe yembela nzambe pambola nzambe sala wakamala mpona nzambe makambo eza autour na yo eko kwe yango moko po yo po biso bana nzambe toza na pouvoir toza na autorité toza na pouvoir toza na force toza na puissance o nzamba pesi biso ya ko détruire misala ya satana. Alors nous avons le pouvoir na makamno so nzamba pesi biso pouvoir na makamno so tout toza na puissance ko bange nemite ko banga makamno se temi autour na yo te ndiko na ngai pratiquer yango mungu na sana nguya te. Na liki 10-19, ça peut se pouvoir. Il y a qu'on marcher sur les serpents, sur les scorpions, sur puissance union sur ennemi. Ils sont bello monter au salabino mabe. Donc il dengo zana papa mande ono sozola nanga. Nzamba pesi autorité, apesi force, apesi puissance. Apesi pouvoir na kotambola likola misana no samabe. Ezana sa makolo na yo. Malade ano zobele ezana sa makolo na yo. Faut tambola ka likolo na yango. Ba problème nyonso tout ezana sa makolo na yo. Satana na bandoki. Na misana mabe bazana sera makolo na yo. Tiali pouvoir. Ozana pouvoir otambola likolo na bo. Ele moko te sera mabe na mokili o mwana nzambe. Ozana chef suprême, chef de la main de l'Éternel Jésus-Christ aza autour na yo azana obutu moi. Yeso lobi na tiki bino te na abandonner bino te. Na azana bino kino suka na mokili oyo. Yeso azana suka na mokili kino suka na azana lelo bipe libia na libela. Muta ko sala o mabe azate. Muta ko arrêter azate. Muta ko stopper azate, muta ko condamner azate, muta ko juger azate, oza libre mwana nzambe. Ko linga kabiloko ya Mungu na te foko boyaka. Mungu na sala ka makambo oyo lingite yango bayeba ko chayo satana na tire ne zabon. Eloko yo lingite oyo yebi to mute bayika bazuma kama be ba tie kati na ko ba nuru yo ba nyokola yo. Mais Yesu apesi yo pouvoir biloko nyonso oyo bi esike wuti te. Oyo ye kaka boye sans adresse yeko kota na nzoto na yo na ndako na libala na yo na makambo no mamoza na pouvoir ya ko détruire yango quelque chose la ni. Et ko se couler lokola mirageri au nom de Jésus-Christ. Tika mirageri ko no soza na bo moeno telemi liboso no barricade yo et entouré yo na sima liboso et se couler. Et quoi ya na kombo na Yesu bebi sama na kombo na Yesu masi au nom de Jésus-Christ. Nzambe na sasa nzambe autorité nzambe mapinga. Alléluia, chef de la main de l'Éternel. Aza mokonzi likuna likolo na sena mokila mabele na sena mabele. Alors Yesu apesi biso autorité. Nous avons pas besoin ko exercer autorité nzambe na makambu nyonso tout. Faut ko zula ngo autorité. Oh nyonso ya mabe. Tango zo mo eloko mabe zo ko ya faut ko zo autorité. Faut ko lata ko autorité wana. Ya ko écraser yango ya ko détruire yango ko tosa. Yesu abina kombo langa matoko na kombo ya Yesu mabolongo nyonso tout genou fléchi. Toute langue confessera que Jésus-Christ est Seigneur. Mais ne connaissent que tato la que Yesu azali mokonzi. Makamne se ko tato la ke Yesu azali nzambe. Makamne se ko tato la ke Yesu azali roi. Makamne se ko tato la ke Yesu azana bo moy. Nyo se tato la ka Yesu azan nzambe. To andamo na Yesu azobenga na milima be bazo tato la Yesu mwana David. Likamuni biso na yo tango sona ko kite tika biso. Ba yebi ba ko tato la ke Yesu azana bo moy azan nzambe. Alors nous avons besoin ko exercer autorité on nzamba pesi biso to tika ko bomba yango ozomona makambu yango makambu so sima to zomona ennemi to mona mukilenge komi poto exercer autorité na biso poto longa ozumi to zuma boko to kangi bana nzamba bazuma boko bakangi baza décourager balembi pona makambu no so bazoko mona balembi baza décourager boye na makambu batu bazoko yoka diable pena batu ne ba telemi na mokili pona koloba comme ba message ya lokuta surtout be bina tanga suka batu bakoboya koyoka liloba nzambe bako pona bako boya koyoka maloba nzambe bako na maloba o ezanga tina hale
Oh Jésus Christ, bakoboya koyoka liloba nzambe bakopona masese masapo makambo ezanga nango tia bato bandoko pona yango ya tomona makambo oyo bato bazobela banka makambo kudu makambo nzambe ya na kati te ezanga tala bato bakolanda yango ebele makambo ezopesa vie oyo kopesa bomo eza na kati ya Bible bato bazana tamu kia kolanda yango mutu pola na maloba nzambe azomona yango ekowumela même 20 minutes ekowumela 30 minutes ekowumela même makambo ya mokili mutu soka biala no bazobela makambo ya vie ya mutu bwa yibaki ya sentaki mwasi pasteur na yibaki be frère bwa sente bien mutu bwa bumi mutu basali bo mutu akola no même pata 1 heure 2 heures bazokolanda makambo nzambe tolingi te makambo bikisa bisa makambo oyo ya on te kopesa yo force ya pesa yo puissance ya ko découvrir Satan ya ko yeba ya ko telema likola misala ya mabe pona yo lunga. Alors biso bana nzambe toza ba autorité. Alors to la autorité na biso Yesu apesa ki biso toza na autorité toza na pouvoir toza na force toza na puissance na makamno ya kolonga mokili ya kolonga Satan na kolonga masumu ndengi Yesu alonga ki yo poza molongi ndengi Yesu akufa ka seka ki yo posekwa akufa ki osekwa na Yesu. Hallelujah. Ndenge Yesu afandi na gloire na yekuna na lola. Yo poza na gloire ya Nzambe. Muta kosala mabe azate. Muta aza na gloire ya Nzambe. Bible bi Moïse tanga kutana ki na Nzambe ko gloire ya Nzambe kitela ki ye. Moïse tanga kutana ki na Nzambe tondi sama ki na gloire ya Nzambe kuma ekonganga lokola libende kongela. Lokola libende ni nango kopusa na pembeni ya mutu azoko na gloire ya Nzambe azoko ngenga lokola libende mutu apusa na pembeni no azate mutu to akokima pozo ngenga lumière ngengi saka mutu apusa na pembeni no azate masumu epusa na pembeni na yote kindo ke pusa na pembeni na yote mabeko pusa na pembeni na yote. Alléluia. Alors nous avons besoin de l'autorité ya Nzambe. Moi na Nzambe no saza mutu autorité po tata no moko Nzambe autorité banda na lola même kuna na ye moko Nzambe autorité banda na likolo Nzambe moko abongisa makambu tout kuna ordre Nzambe to sambela za Nzambe ordre na makambu tout yango vina biso feza la vie ya ordre mwana Nzambe tia vina na ordre Nzambe za Nzambe ordre tota nan exemple mokili ndenge Nzambe sala yango Nzambe place eloko nyoso eloko na place na yango o mona likolo bande za na likolo mapate zaka na likolo mabele bande za na mabele zaka na mabele mai zaka na mai eza banda esika de mai zaka esika Nzambe chango eza wana yubiso pe bomo ina biso nzoto na sonde Nzambe sala yango likolo bande esika likolo zaka place ya likolo liboko pe zaka liboko jamais likolo bana na liboko be liboko ekubek liboko le bana ki na likolo ou bien na mukilo to mona likolo le bekita na ngona sel be mata likolo no eloko no seza na ordre nesika na yango Nzambe to sambela za Nzambe ordre ba papa ba mama tocha ordre na vie na tocha ordre na makamunyo surtout Mungu na kolonga biso te mais ceux qui désordre ezali et nemi akokota ko profiter diable alinga kesika désordre mobulu ezali désordre ezali esika Mungu na kota kapona ko détruire bato. Alors to pesa accès na Mungu na te bibi to résister na Satana akokima mosika na biso résister na makamunyo sa mabe kwa septaka yango te akokima mosika résister na biloko noso ozomona ezopesa Nzambe gloire te résister na yango Mungu na kokima mosika na biso. Alléluia. Alors to exercer autorité na biso o Nzambe pesi biso yango dikola misano sa Satana ko na makamuno sa mabe kwa septaka biloko mabe te ce que le kana mabe ça faut kozula autorité pour batebeli bazoko se soumettre na diable na mokito zo komona lelo autorité ya lokuta ya Satana pas établi autorité na ya lokuta na mokilio pona ko nul bato pona ko nyokola bato pona ko kota bato na lifele bato mingi ba se soumettre na autorité diabolique et satanique. Mais ça m'a bien qu'on se soumette à l'autorité diabolique et satanique et qu'on détruit vie na yo. Biloko no sa Satan ba refuser ka ma be ba boya ka ngo ko na ko vanda na mabete. Faut ko boya ka eloko no sa mabe. Pe ko mabe bo maka memela ba tu passe ko memela yo malheur. À la photo luka ka makto linga ko vande sika malamu izali. Tango so mone eloko aneza malamu te faut ko bongisa ko tia ordre na makamunyo so ko se soumettre na diable te. Ko se soumettre na masumu te ko se soumettre na pauvreté te ko se soumettre na biloko ya Satana te. Faut que tu aies une autorité et que tu aies une musika. Alléluia. Alors, Nzamba pambola bino, Nzamba mona bino, Nzamba batela bino ba papa moi ndiko so bozola na ngai partout. Na muntu suki na biso message na Nzamba tiki kat na ngai. Na pesa na pepe na yango na ntuka Nzamba pambola bino ba fort ba sacrifice bozo sala bozo landa biso partout. Que Dieu vous bénisse en tout cas pour na bino to so telema pour na côté ya sango malan so bino bozala kite. Tenir que tu mais pour na bino on Nzamba pambola bino ba ndiko so bozo landa ngai partout bo limba te bo continue ko landa biso bozala béni. Alors to kanga miso na biso to tika ko suka na biso na maboko ya Nzambe to tika tawo na maboko ya Nzambe ndi tozo suka Nzamba bana biso ko la alpha to pambola to kumisa yo asuki na biso ko la omega to bondeli to pambola Nzambe to kumisa Nzambe
Père éternel, to kumisio, to pambola tango kitoko nzambe merci. Obandaki na biso lokola alpha, osoki na biso lokola omega, Seigneur maloba oto ke bima pamba te, kolo evanda kat na biso sala misala ya malam. O no somo ina planifier ki a proclamer ki a préparer ki a bongisa ki kolo to néantir yango, to paralyser yango, to détruire yango au nom de Jésus. Ba force ba puissance nyonso, bo autorité no so diabolique et satanique, o no so confesser kombo na te kolo au nom de Jésus. Et que ne bisika bikoka bisangi pe mana kombo na tato le longa to pokame victoire na kombo ya Yesu Masia. O eleki ba kombo no so te kima na eza na biso pambola bandi kuno so bandi biso partout. Gloire et louange à ton nom. Merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, nous avons ainsi prié. Gloire et louange à ton nom. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen, amen. Que Dieu vous bénisse, que Dieu vous garde, que Dieu vous protège. Tout comme nous avons Nzamba Pambola Bino. Bye, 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 bye.